pour abisinga parquet moi comme na kingakati bato mo ke plaider kuna na ebite soki yoki basangango ponga yoki o bana ko benga oyema poto mona na tant bana o samisa mwana mboka Vital Kamerhe alobaki bien bazoluka été bazoluka chef de l'état mais tout comprend surtout tout monde ba photo mo webimi nga bien il paraît-il ba photo mo babi ake ko plaider kuna ba bimisa ye boye na bike mona sukola ba vérité est-ce que ba photo mo po monia nous surtout wana ye wana awa sona sebino no Kabila na Kamerhe même mora ba ndo chat na ba ke ni kuna po yo mo bige parquet eza kuna te il paraîtrait au monde lobi po bige non ndengo yo bige ntiasa bien oza mwana kino yo bige ntiasa bien o bige na kinga kati parquet za la raté ake kuna akasa ke ko no ke obumbana muta kinga kati esa bia ya savana yoki mais zonga kuna po awa place ezati oh et puis nanu bota na place eza kinga kati te eza na HLM to banga misu na yo ponga ko mobango su rappelle lobi to la muki boy mwana mboka Vital Kamerhe libanda mwana mboka Vital Kamerhe libanda na ebite wana na ebite so na mboka nini obike mwana mboka Vital Kamerhe so abimi libanda nga Benjamin na mutali bosona ko songi na kati le roi moye Kamerhe côté prison maye basoke Kabila so ba récupérer na ye ba sa prison na CPI pe yango ne zolunga na Hollande ezokende États-Unis na New York parce que kuna ba na prison te na ba boka bino na Guantanamo prison ka kata mai fidèle ami internaute balane nyonso ya la voix céleste na possible mbote partout dans le monde est-ce qu'on se besoin na bi vous belan ce moment besoin na biso aux États-Unis des États-Unis na possible mbote pe merci beaucoup pour besoin na biso besoin soutenir biso IDPS Belgique pe na possible mbote pour besoin na besoin soutenir biso merci beaucoup na Marie-Louise Kabongo na kata Angleterre Medi Kabongo Jean-Luc Kabongo na kata Angleterre Philomène Mukoya na possible mbote na Angleterre besoin na biso et pourquoi pas na Benezer Nzolo besoin na biso encourager aux soutenir biso pourquoi pas na possible merci vous belé besoin na la voix céleste internet moment besoin de pour l'actualité pour qui na base pour sola toujours na bino par rapport à page magazine oyoka base oyoka toujours base o panza makita Genève et banande a on a 10e rue yo to kiti sur le loto sola rande to messana sola bino par rapport à l'actualité to ki banungu to ki mambwe bimi trop au parquet mo le na 4e comme yo na kingakati masolo to beta le londe yango pour photo mo il paraît-il yo linga na lo babongo na Belgique il paraît-il kakina ki kuna ki nderolela to sola na mona suka biza mona lo ba vérité ba mona panzara po ya bomba na été ya panzara yo lo ba ifona luka po aibisa na ba vérité paraît-il que parquet mo ekomi kuna to beteni masolo to bike masolo ko sa malon des ali lobby na tongo biso so to rozali banda poto luka to réclamer mambwa au milieu du village ezate ngape na za congolais na za pour ça peut signer za l'indépendant to za nzela poto réclamer to za pour ça il y a étrangers za na place to za pour ça mutu moko te boya ya o député o de apes ki mbongo na po akom te blo na to na pour ça signer za l'indépendant lobby biso so congolais so rozali banda za DPST congolais so rozali banda pour réclamer to za pour ça rosar malon na sika on a te to manzela pour réclamer to robeta masona Benjamin na soko na pesa les gens mbote mona mboka mbote na yo et mo gentil sa banyo so balingaka pe balanda ko libanda mboka na pesi mbote bato nyonso to bazotala biso libanda mboka sona no metanga bakombo na égoïste o moso ba ona tanga yi bango te bino to bolanda biso bo soutenir biso na musika na pesi no mbote belé. Merci beaucoup Benjamin mona suka na lobi bien il paraît-il pour abisinga parquet mo comme na kingakati bato mo ke plaider kuna na ebite soki yoki basangango ponga yoki o bana ko benga oyema poto mona na tant bana o samisa mwana mboka Vital Kamerhe alobaki bien bazoluka été bazoluka chef de l'état mais tout comprend surtout tout monde ba photo mo webimi nga bien il paraît-il ba photo mo babi ake ko plaider kuna ba bimisa ye boye na bike mona sukola ba vérité est-ce que ba photo po monia na monia ngoso akenda kuna il faut comprendre que non mutu ok mambo parquet kuna ndeni so ezaki parquet za kuna tabaka Vital Kamerhe fala kende asko amoni que non 20 ba bambeli ndindo na sa sona sebino no Kabila na Kamerhe même mora ba ndo chat so ke lugani kuna po yo mo bige parquet eza kuna te il paraîtrait au monde lobi po bige non ndengo yo bige ntiasa bien oza mwana kino yo bige ntiasa bien o bige na kinga kati parquet za la raté ake kuna akasa ke ko no ke obumbana muta kinga kati esa bia ya savana yoki mais zonga kuna po awa place ezate et puis nanu bota na place eza kinga kati te eza na HLM photo wana eza kinga kati eza na HLM po Kabila eza na kinga kati te boye bakango ah bon on me bacha de mundeluti yo opanzaka sango toke na ba caméra no mona mena tango okotaka na entrée boy au moins déjà tanta munene États-Unis d'Amérique United States of America yo sko le gasko kuna o bacha de katikati te bacha munde na katikati o moni nzambe azaka nzambe tango asala pena sali mutu tsesa ngeno na chenzela na tena katikati obo le kade
taka bora katikati ata mwana mugeso le bora katikati omona kama mwebebi siko ndenge sana bacheda munde na katikati yoso katisi bwenda ngaka maka mwebebi de maka mwebebi ça veut dire kingakati mwa koma kuneza te potone za GLM po tato ndese ndo ando chate so mo acteur lo bagi bandakala onga chate me obwena bwe na ba caméra za moyibi ote actualité za la kate bwana coalition bo miyibi te coalition l'union bateke non so sele mabala ndo na justice te Félix alobi bien atoza mwana mai nanga atoza pire nga toliaki na yo toka kini mwana mboka Vital Kamerhe nanda ko leader ki bazulu kete bazulu comme toi chef de l'état il paraît-il que moi yemé mo razana zo diriger ba tuenda simbi justice nde mambo ko mo kende sko yembendre rencontre on appelle tout monyo normal te yembendre wana awo simba justice ndenge nini yeme olo bango yembendre ozongo ba yembendre awo simba justice ndeni yo mo ebike so yembendre simbi justice c'est-à-dire tunda ka sinda songa na gouvernement Mazali sina démissionné te azali yé ministre de justice na conseil des ministres côté président ba finio bouton keli banda so yé benga yembendre ya awasala nini Kamerhe ba bese 20 ans yembendre zapi sikoyo awa nani Edi Kapende libanda yembendre zapi banga basama mo effet que muku na so pende nini Ibrahim Kabila nga ba intimider papa o eza état de droit awa toza na république des juges facha lobi bien que nombre de magistrats na komba muke il faut pas net ba côté ba kingaka tozo ba wana magistrat on na comité bo facha lobi bien que 5000 personnes na standing international magistrat moko so Congo to na moins de 5000 baza muke ba magistrat il faut pas commencer bel ça veut dire république des juges to bani na directeur de cabinet to royat na ba chef de quartier o tekaka le ponga bato na loyenge dictature yango wana te au moins ko benga dictature au moins état de droit la justice élève une nation. La justice élève une nation. C'est la Bible, les Écritures saintes. Ce qu'on monte mais la justice, ça veut dire qu'on monte l'ensemble. L'Assemblée nationale, on a banni les gens on va bloquer mon boité. Les gens on a signé mon côté, c'est la justice. Justice c'est ça Moussa non. Justice ça Moussa na intimidation pour les autres république des juges. Il y en a pas intimidation tipo ba domo les règles boyana ici ba intimidation. Intimidation. Yo zo benga état de droit intimidation. Intimidation n'ingelo bani. C'est yo ibi na yo. Babanga yo toyebi ke misu na eza mavondo ozo ba to banga misu na yo ponga ko mobango su rappel lobi to la muki bo mwana mboka Vital Kamerhe libanda mwana mboka Vital Kamerhe libanda na ebite wana na ebite so na mboka nini oyebi ke mwana mboka Vital Kamerhe so abimi libanda nga Benjamin na za mutaliboso na yo zongise na kati Mena souverain. Au moins so biloko yo au kam nandeni. Le peuple est souverain. Peuple rola mkana tongo lobiki non fachi to lobiko banda lelo to benga assemblée nationale ekoyi peuple le mokaki yebiseke non o signaki to mona ki biso nyonso to retrait signature na yo sani a retiraki mutaka ka base na ye facha yo kaka base na ye yo ka base faut ka base de mais si ce que base le ba panza coalition zo panza na te mais yo moni coalition c'est sous ezali ezawapi ezali na mikande panza na mikanda FCC cash yo ta ba signal ozara o la sanga accord mona ka ba photo to mona ka président o mona ka ba photo mona ka président Jean-Marc c'est yo buka lokuta oko c'est 520 giga lokuta oko c'est mambo pamba biki pa ki pamba to sala accord wana FCC cash asinyaka wapi dakisa vidéo mais to yoka mo penda lo ba ke mukolo longa na ensemble mukolo coalition ne ko kufa c'est coalition ezali c'est kufa déjà pour ça longwat c'est kufa on demande ni ngono na yo ngana zo zelande alobaki ekokisa mape olobi alobaki moko ya ko bima ekufi ça veut dire ninga sa bimisa ke kufi ekufi déjà c'est daé faut ça se mettre pour ninga na ça se mettre ke peuple ko yo bangani pour une autorité morale ya ba coalition na mibali bazali nani le président de la république ma autorité morale biso ba ngoto so bika président de la république Fachi Beton na ko so ka da mutu autorité morale eza wapi ba ngoma na mukana autorité morale nini biso za autorité morale te toi na président de la république 1.3 tala Facha na Jonker sur tous les cartes au bois à Jonker au lion to beta carte mais Facha na donc Jonker donc ba carte na ngebele et tala to tigeli FC sata uzana mbadi ya ba carte mais so cheka na singa che Jonker oh inter demande 90 Jonker
Oh, inter demande Yembedre, Jonker. Oh, menani, Mbindaku, Jonker. Oh, Sakata, Jonker. Hein? Papa, oh mata, oh kita, il est le garant de la nation. Bisoté, constitution. Malonda Rolekate, constitution. L'Assemblée nationale de l'Équissi et tout le monde c'est l'article 63 pour Bob Mananzela. Est-ce que les garants de la nation, c'est l'article 63 les sous. Mais les garants de la nation, alors peuple. Est-ce que le peuple fait ça? Tala, il n'y a pas de victoire sans sacrifice. Les lois sont comme grand, au moins nous avons pour toi ça nous émission boy, ou la mouka hermo kati ni na yo tant sozo qui crédit na yo bengi Benjamin Zawapi au tika gindaku au bo ça nous sommes les arabes qui non pour toi c'est l'émission. De la même manière un peu mambotam bola kabongo. Le président de la République a refait beauté. Il faut batuba bima. Et nazo assurer que toko bima est belé tant que peuple congolais base. Oh basala ki non basala ki ba président ba voter mais ba toujours na basala mais belé basala on ba nomaka bango na l'Assemblée nationale wana yango sko biso lobby pe nazo biso ke ndoko bisa mida hein ayo kana sonité azongela na Kabila hein le roi moye caméra côté prison maye baso ke Kabila so ba récupérer na ye ba sa prison na CPI pe yango nezo lunga na Hollande ezokende États-Unis. Oh. Na New York. Parce que kuna ba na prison te. Na ba boka bino na Guantanamo. Prison ka kata mai. Et puis na Guantanamo kuna so ba zuyo. Mais moi na suka biloko yo bimisa restaurant. Et maintenant so biloko sa mai te. Eh, oh biloko sa mai. Oyo luka wana o na boyo so ngote. Guantanamo. États basani. Ba coaliser na Angleterre na Canada. Na Angleterre. Canada qui a fundi. Canada fundi bo so yebite plus de 3500 plaintes contre Kabila. Plus de 3500 contre Kabila. Nous avons une mission dans l'extérieur qui a déposé en inconstitutionnalité il y a Kabila. Au moins, on a autant de gens. Non, il peut pas porter qui est plein de gens. Na ebisa ko to sala émission a to na makamwana mais na eso ke Kabila bye. Et puis tant on a Monisco fâché bisebo. Je t'avais traité comme un ami. Je t'ai comporté comme un ennemi. J'étais déjà livré depuis le 18 juin. Bah c'est des documents. Umukamate. Et puis États-Unis pour l'Assemblée colère à Zanangwale atalio procurer ba sanction économique. Pour procurer Adama Mbongote. Kabila fallait qu'il n'ait pas kala. Depuis le 3 avril, il fallait qu'il ait déjà kala. On a bombé kaka. Mutabanda au bombaye na profit au bageno ndeza na mboke faut ça mais tout le monde a ça satana bi on m'a battu mususu ne bazabo baba Judas Iscariote alternance na pays na lobby boye tanga te biso soto sepela to mais yo zo comprendre note que Jésus Christ a ben non Judas a oteka za ka pembe na basonga nzambe te ozo ba muna muta za na rôle na ya salaka ozo ba muna mutu na via za na rôle na salaka rôle sikoyo ya mandefu wana ezaki yeno asala o asalio so na simana so ba ozo à l'aise la justice dans le monde mobimba beti maboko habité bazon ba président na Congo mais 100% congolais tika ozala te yeyo ya yambo Félix Tshisekedi 100% congolais. Mais moi, je vais continuer à m'assoter, mais pour bête non masolo pour tout moni ah ba confession religieuse belé sangani mais bozo teme la mine catholique bozo la catholique toani tu vas signer basé belé mais bozo teme la catholique surtout yo na mono teme la catholique mine catholique c'est tala omoni ngai hein na kula Saint Augustin tango ba catholique esanga motema pasi pona ozonga sko tano okene bina ba tubela nganga nzambe na osenga bolimbisi ba esakola ya mawa ozomba oninga obuma ba bloko moboye tango ba catholique ofinga biso loba bien ambongo loba bien chole ba individu parce que to ba catholique pourquoi c'est catholique na afandisa ki bato a organiser ba élection a tiena ba critères ya ba élection pena suka nango basali PV ba signer bakamati PV na batini en assemblée nationale o wanga na skopwani hein ba wanga nani tango zo ba ote ba na te loba bien ambongo chole bazo luka trouble bimana mboka mais bon mon peu le ba komili na ba komo temela makambo yo zo ba suba luka mais ka sanga na zo bate ndoki so alie mutu ya mutu liboso na matanga akolelo ka sonne mutu ali mutu wana te hein donc si maman to comme na mama rosa malondo yo catholique yeben oh mendo kite alie mutu akoya mutu liboso akomi bamba na mabelo ka sonne ke no ye ndoki
o alelaka mingi na matanga ndoki yebaka yango o alelaka mingi na matanga ndoki ça veut dire bango nde bayemaka mwana ana aloba babi mbongo nde tambolaki tambongo tambolaki mais Denis Lesandi mena bikino toliaki do baliela oh ngai te Denis Lesabi toliaki baliaki nini kindoki Solé de Mukolo comment ça ben c'est photo pèse avec Pascal Mukuna raison mais Popé ça est totalement raison faut c'est totalement raison hein Popé c'est totalement raison parce que Toyoka qui va me sous balobi j'ai dit bon zananzela mais on sait biso que to zananzela programme vos mes années ni pour na marche tena biso boy hein oyo moni oyo hein peuple congolais to bi lobi to zananzela yo retourna te babi boy ko tourna te sika bakena mbonda yo zela tango ko betaka ko yeba binira ozompan ko tourna te sika bakena mbonda po tango ko betaka ko yoka kaka yo zela ka lobi au moins ndeto ko sala yo yaka no ka obina yo sa boulot na oti dans le but to yaka obi yakobina indépendance chacha ya obina chacha lobi to mo ka république de wewa bat ba mo banga ba wewa fort république de nini bino mozo misaba ngo république de nini république de wewa wana sur république ni ngana on comprendre ngana ebi ngota ngana bi république démocratique ba porter bino plainte on écoute les secrétaires général ba qui azo la plainte on a comprenait peut-être ngapa na yoka yikaka wana biloko moko boye ya oyo mutu ça kufi déjà au moins soka soso mutu hein ako sala bo mutu ayebite abuleka soso za bo moyi mais mutu ça kataki musu ça ke na e abigi ya mo na yana sani na chena maya moto na longoli masale sinango to kataki de mutu hein o asala na boye hein bagibas de bokate de mutu kataki de mutu kala makile setangaki na kena ngai mais botile marabolo ba fachi 10 ans bon matabo qui t'a 10 ans mais au ça malon appelle elo ni zo bangisa to banga ne zo bangisa nana zo banga non yo kana bisayo ba congolais ba comprendre boy hein il faut un congolais à la tête il y a institution mo bosseni à la tête il y a organisation mo boy so mo dit o ezana tango ya keteo ba rumandanda so rumandanda wana te awe ezana makambo yake ozo la biso te président Seni Utimba Nzuzi Kabengele Chambui Mankulu ozo comprendre ba kombo to tanga na ba classe po yendo ngona zona mandoto na tangelo 5 kombo 6 kombo to tanga pena mbala moboy to tanga pena mutu moboy ozo comprendre mais so la biso ba kombo moboy so to yebi yango te et puis en plus o taliga elongi procédure nanu o élection les kaki yango te papa tozana état de droit tozana place où to bengi légalité ozo comprendre là où makambo ya légalité zali il faut ça ni faut que luka makambo tambola na alima oui la transparence ndenge zaleli to luka ba confusion te ndeko nanga mobali to luka confusion pourquoi eloko eza yango te eloko oyo yebikesa yango te o luka o confession religieuse eza nzambe te baza ba angelu te monde kindi bakasa ba za su te poto mona déjà ba catholique ba ki au moins ce que lelo balinga bacha ba débat bakasa ba to Congo central baza nelo ba luka ozo comprendre ba nelo ba luka la preuve année président moté ya Seni bacha kombo na ote ba ressortir ça ya boye ba jour ba ocha vote net imaginez vous Tony mo bazokamo amona na couloir mabunda ba tebele ba ye ote biso ba ressortir ça ya Congo central to soutenir candidature wana so po basani bacha mbilinga na Congo central mais na Congo central ba se peleka le moko ndenge bachaki kasavu bureau national banzungu ebima ba beta ba yembi ba lobi fachi umela ozoma maman ba rosa malonga wana na ba Congo central sans impact balinga ba créer bilo mo ba kasaye bazo manana ba to ki discours na pa kina ba crèche mo na se wana ba tumisipe ba nyongo papa président de la République ozo bazo chrétien ozo kitsaït lo banda ke non discours to ba vérité belé comment ba chrétité ba leli un chef de l'état yo te retirer na maloba non ba ke non ba vérité ba chrétité voilà pour chef de l'état za massa mutu te ga bando fanda ke o abana ko chrétien mutu chef de l'état lo ba vérité lo ba bien que discours wana ezaki na 3 volets Batou Moussou pour 2 heures du temps, dans 6 000 papiers. Il y a 3 volets. Volet à l'Iboso, volet spirituel. La spiritualité, à partir du discours chef de l'État, on va créer matière. On va créer matière à partir du discours. Bolingo.
bolingo un chef de l'état so sabino keno nazana posa ya batu babongo la mutema mais ça wana est un message phare qui veut la paix yoka alongwe wana ayeso bato basali science bato basali droit atomboli juge bato so bayesko na basali science politique ba comprendre awa tande masolo ezali. Vous comprenez? Ça veut dire que le karaté au mémoration confusion discours wana kitoko balobi banda Congo banda premier discours il y a kitoko bon et puis chef de l'état saliango sans papier exercice et les autres comme ça bato babé pesi bato belé pongi talana pesi bana bato belé balala été bato misu bazui tension discours wana pesi bango pongi bazo attention vous comprenez bazo attention tala oya yebige ngana mutu mabe au moins de toi boy so beka mbila ye wana ngana okima ta so mo nga mutu akima sika na bilo mabe na poche au moins de toi boy so mbila ataba ye wagon o na komata aya yande niko po mo bika nzembo rene quoi bomana ni tika nani yo mo yebi nzembo bon même moral même moral on sakanate parce que ba ruba nini ba mona te mikolo mona ka attention wana vient na matondo policier vient na mo kabenge les policiers vient na ngaya bu policier ora hote vient na mo ruba dinda te wa baza souté. Merci beaucoup Benjamin, je pense que batebe bazola na biso, je pense que madame Roseline Mbombo le peuple d'abord pas zola na message nini pour nabi que ata chef de l'état la nete mezana ba baza permis na chef de l'état ba rolanda yo message nyo ko pesa mokonza mboka Fachi Beto mokonza mboka to soutenir yo ti na li fobo base neto za boy to yebike makamuto la kaki biso to zona biso yango to na biso poser même moral to yisoka ke no lobby bana no to zana balabala pour na simana ngo ozwa no ba décision to ke ba décision ozwa na ndemo bien. Merci beaucoup pour na ba nyonso pe ozana pour ça côté na contact ba komelo na WhatsApp ba zona numéro ni pour tout baza pour ça contact na ngai plus 243 09 70 40 89 57 plus 243 09 70 40 89 57. Merci beaucoup Benjamin na ebiki to kuta ensuite Robeta Masolo bozé be bozona na biso bo s'abonner massivement na chaîne abino la voix céleste bo s'abonner ebiki bozé be na Belgique ba commenter sur Belgique na pesi nombote ba commenter États-Unis bozo soutenir biso na pesi nombote Roseline Mbombo le peuple d'abord merci beaucoup maman et pourquoi pas aussi à Merdika Bongo na Katia Angleterre Jean-Luc Bongo na pesi nombote Philomène Mukamte ma vivence bo s'abonner massivement na chaîne abino la voix céleste bye bye.